Congo Mikili Live, toujours longueur d'avance. Qui met en acte l'école? Nde na musala to sibo pesa kibiso manda tango to moni ki makangwe ki tambola biente to sala ki rapport na waya biso babaz nde sala ki elongo na bango to telema pour te to défendre la démocratie na défense wa bino moko boyebi comportement ya ba kunjina biso ekolo ba to bako kamba secteur ya sécurité ba pesi ordre na ba soda na bango na ba policier na bango ba pesi bango minduki ba pesi bango masasi ba beta lango population. Nde salike bandeko wana na détermination na bango nde salike bazui masasi pe batiki biso na yango ko batiki biso bake na mboka nzambe avant que to yana basala ba cérémonie mususu to préférer to banda nano na kotika milimo na bango na maboko ya nkolo et puis le reste mususu to préférer to banda nano na kotika milimo na bango na maboko ya nkolo et puis le reste to kotala elongo na libota ndenge nini to kokoki kosister bango parce que bazali bana na bango. Mais bazali pe bana na biso bazabe électeur na biso tokoki kotika charge wana na balibota te bango moko po te ba kunda bandeko wana tosengeli kozala ensemble na bango pour que to honore bango pe to kunda bango na ndenge kotimi na biso ya Congo esengaka nezebeli oyo ezalaka tofungolaka fenêtre totali bango kaka to gangi babangi na tofungoli porte te ngoto kofungola porte ezape na bachar na biso kobima mandoki na biso ba arme lourde kobima tosala face na bango bazabala mike ba léger toningisi bango ka bitala ne bapalangani. De bas juste zungu bon moi n'ai pas besoin gouverner la commune au nom de Jésus mais puisque tu veux que maman bas Jésus tu veux que maman le samote bah la qui ne baille bigé il y a zangane masse à maman mais tant que ton boyka bah comment belle la Jésus il sait bien ton bon le tien moté ma mais attire la peine à Jésus ya belle liwan au nom de Jésus à belle liwan bah Jésus à salaka Jésus à bon marabatouté Jésus à bon le sarabatou à kamarabatou nanzela ya kimia il y a pas avant d'imi Jésus aye bah au côté ben nanzela ya kimia na bateau à son amour du prochain a instruire police naye aye bakobate la ville naye surtout ba commandant ba district aye bisa colonel Ganya ba le rapport à sécurité ba responsabilité ya baliwa ba to salimi ba établir ngo na ba commandant ba district parce que laisser aller zana la police makasi ba zo tika ba police ba sa n'importe quoi ba sanctionner bango te bango ba komelo ba bouclier humain ba protéger ba criminel. Or il y a un principe en droit qui dit on ne laisse pas les criminels en errance bino ba zo tika ba criminel wana ba bomo kabana ba mukola ba bomo mwana na bino to kusuka wapi to boyi biloko wana ya kubumaka batu na mboka soki batu barepanike droit na bango eko mwaka sije yaliwa to ko permettre na bango basala yango te me bayeba ki kizunguzungu bazi wana ezaka ebandeli nde onanga eza ebandeli bango basuzestimaka batu politikement tolakisa bango ke no bakotambola nzela mubeko otambola nzela mubeko te to komema yo poro we oyokia to tokomi na fase oyo okotosa constitution oboyi kotosa constitution toyeli yo mbilinga mbilinga mpe tokasiki tokolonga yo po baza bana côté wana nao baza léger na ninga mukete parce que makasa ngweza kuboma turoyo to kosala mabi loko yo Mandela sala na Afrique du Sud bozo kuboma toza kuya bozo kuboma toza kuya so iko boma neza méthode d'intimidation boye bake boko bomé belé mais nabi ke ma contact to zala ngona droit de na ce pays ba ko permettre na binote 24 rebo boma bat nan limite bo ba ko permettre bino parce que constitution ezali loi où le peuple a voté. Constitution n'est au Kambabiso. Il faut tout sa constitution, tout sa mobile en bourg. Oh, y'a moni qui a tout sa mobile en bourg à thé. Y'a moni un gang qui se va passer un bon, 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 bel et là, tolière à misolo, tolière à misolo, bolière à misolo, bon, bon, misarabat. Ma cambouana est silly. Ndego kabila na yin ane demi et tikale le lié. Il faut abandonner, sanctionner, bandego ya majorité. Mouton majorité a bougi mi beko, ndego kabila, il faut sanctionner yé. Et ça, le gouvernement de Kobochab, il faut pas révoquer hier. Pour hier, il y a une loi de Bomisi Batunambouk. Il faut pas révoquer hier. Général Ganyama, il faut pas suspendre hier. Il y a quatre colonels qui ont été gangsters à la ville. Il faut pas suspendre la fonction. Il y a un colonel qui a été bélé dans la police. L'État congolais, il y a un bélé, il y a un moussala, il y a un moussala convenablement. Il y a un changement. Le colonel a été sanctionné. Il faut pas tirer à la disposition de la justice militaire. Okomona bakote ya makati na bango parce que ba colonel musu ba rêver colonel Alan bazaki procureur azana prison makal il faut seri wane kende okomona na niveau ba service à sécurité na niveau ba service à la police bakokota na respect ya mobeko parce que bazosa na makambu lokola ba autorité politique ne ba otine na bango njoka to yebike mentalité na bango ya mabe ne bazoko yana ngoko salir image ya école to permettre na bango te faut bisoto banga na bisote.
tondima kutu babo mana bango biso chamu tuba kata biso oyo donc ndenge totelemi awa tozokende en avant destination 2016 oboye kokita na 2016 tobwaka na nzela donc train to démarrer ezokende ti 2016 na septembre oya monique akokoma na septembre 2016 ite ngonga na ye akimi kita na arena ye posoka kita na arena tokobwaka ye sans parachute donc tozawa na détermination moko awa wabomeli biso bana boye bana Kinshasa babomi bango makila bana wana ezokobelela kati na biso butu moyo ezokoloba tant que makila bana wana banakoloba tokoloba kakaka oyo colonel kasonga azomenasaka bato ye akoya kovisite biso na bandako ye soka yaki na la police mpo banavisite bato na bandako mpo asalaka baentreprise criminele tozoyebisa général bisengimani asuspendre ye na bafonction na ye wana parce que tokopermete ete na police nationale oyo eza habilité ya koprotege basivile na bien na bango bama na koinsécurize batu bama na komenase batu wana tokoyokana te parce que biso todirige bato oyo bango baza na bango te oyo zala okonde otambola so na dejip no basécurité biso toza na commune mobima nsima nanga toza na badistrict mobima nsima nanga donc so otumbolinga sikoyo nabi bon berlecteur boya tosala na bango face à face bavisite biso tovisite bango estce bapolisi bafanaa na kan bafanaa na kan te na biso na bango tofanaa na cité donc moto akobangisa moninga za te oyo kovisite ngai nakoya mpe kovisite yo a PDG bazali bato oyo bakokreele biso awa opposition scientifique opposition républicaine tolite tomilite na fidélité ya opposition pour que tozala ensemble soki tozalaki fidèle na opposition te nde biso oyo totisi todeversa na ngambu wana mais fidélité na biso elakisi ke tobendibendi bandeko nyonso pembeni tuli omeke kosala baje wana oyo balobi réunion moko boya butu okei soki toyebi yo ngamuta liboso na kobeta sérieusement mpo tolingi so bato bazakufa donc so bato bakufa mpo yokoma ministre yebaka bima na opposition kote officiellement na majorité soki oza na opposition balingi kosala ge ya butu ya chauve souris ndenge toya arena nakoya na bapetia bana mawuya bana kisasa bawuya toyeba yo yo nde moto okomoteka biso yo nde ozobomisa peuple il faut peuple asokipe na yo soki osukolaka na savon munganga bakosukola yo na savon lecok okoyeba ndenge ozalaka soki osukola na kibolabola yeba tokonika yo na libanga mpo tela malamu mpo makambo akotikaki koproduction esila Congo Mikili Live, toujours longueur d'avance.